Ça sent très bon. Ça sent bon. Bon, bwana bakwanga na bino, bwana loso, bwana makemba, oyo nsoni kolia na yango, olie na yango. Nga na kolia yango na fufu. Coucou, banja sala rouge. Lowe na bino mikila. Moni mikila na biso yango. Awa ezali mabumu na biso ya ngombe nde boyebi azalaka makasi nde yango nazotokisa ye nanu, abengaka yango ba triple. Recette na biso ya lelo ya mikila na biso na mabumu na biso, neti mpona kotokisa nanu, toza na besoin kaka ya matungulu. Bomoni matungulu, pilipili eza ya jaune na yango makasi te, obanga te, oswa te. Ayi nde nanikaka ba ayi etu, nanikaka nyonso tu awa na na céleri na na ndambo ya ndembi na nga awa, et puis naza na matungu nde nazotia mpona etoka na mungwa na biso. Donc bokende te, bozela ti ntango biloko na biso ekopela. Nde yango wana atie sikoyo bandembi na biso. Ensuite otya mungwa na biso yango oyo. Bobosana te koaimer, bosana te kopartager vidéo na biso. Omoni, totie mpe na feuille de laurier na biso na kati, tozipi nzungu na biso. Neti nayebisaka bino toujours, kotia moto makasi te mpo biloko na yo ekobela bien te. Ekobela eza makasi, ekobela vraiment na elengi ya kolia te. Donc ngai natie moto na 5 pour que mikiya na biso etoka bien. Donc mabumu na biso mpe totiaki ezotoka, donc tozela yango mpe soki elembi, ensuite tokosala yango mélange na mikila na biso. Donc bokende te, bozela ti ntango biloko na biso ekobela. Voilà, bomani mabumu na biso ebeli. Donc tozokanga moto, tozozela sikoyo mikila mpe elemba mpo tokoka kosangisa yango, parce que nabandaki na yango mpo yango ezalaka makasi nde natiaka yango avant. Sikoyo awa toye na mikila, totala mikila na biso. Bon, tozotoka kitoko mikila na biso yango, mai ekiti. Donc ere natokisaki yango, natiaki yango na moto, natiaki yango mai te. Neti mai ekiti, eza nano makasi, il faut bakisa mai. Koma ye totie, tokozonga susu mpona kotala, toyeba ndenge nini ekomi, est ce que elembi ou pas. Donc tozipi nzungu na biso. Bos'abonner, boaimer, bopartager vidéo na biso. Kuku, bomoni, tozongi mpona kotala mikila na biso. Mikila na biso sikoyo ndenge eza awa, elembi. Donc ndenge elembi awa boye, bomoni ya mikila na biso elembi. Na biso yango oyo totokisaki yango avant, ensuite sikoyo tozosangisa na biso na kati ya mikila na biso, parce que nyonso tout déjà esi elembi. Jus oyo kobwaka te. Po ndenge na biso elembi wana, tokomi sikoyo na étape oyo tokotia tomate na biso.